Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Boye imalamu bandeko balandi na manaka Kin Live ya lelo bansango na mokuse yango yo. Mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo asili ko s'incliner na mémorial ya Génocoste ya génocide pour na baguin économique et salama na mabele ekolo Congo démocratique mingi penza ya bitumba ya 6 jours kati na mapinga ya Rwanda pe Uganda ebundamaka na Kisangani. Félix Tshisekedi abipe kopesa à titre symbolique ba enveloppe ya indemnisation na ba victime. Mokonzi Yambula Matadi Judith Sumino Tuluka Yepe Lokola asili kokita jeudi 24 octobre 2024 oyo na ville ya Kisangani na ituka ya Chopo wapi ko participer na cérémonie ya inauguration ya aéroport ya Bangoka oyo kosalama na mokonzi ya mboka pe mayangani ya ndenge na ndenge simako contre le ville ya Kinshasa école des Afrique pe mokili to ya kaliboso na bino pona otalisa manso tokutana kinango ignorance à la terre. Moko na moko aiba boko bia masolo nde tolobi Kin Live magazine proche de Kinois. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Zui libaku ya kolanda bansango na lokota lingala topesi bino mbote pe matondo na fidélité renouvelée na magazine Kin Live édition lelo ekofungwama na bansango oyo. Jeudi, mokolo mibale mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi na Kisangani asili ko s'incliner na mémorial ya Génocoste génocide pour na baguin économique et salama na mabele ekolo Congo démocratique mingi penza ya bitumba ya 6 jours kati na mapinga ya Rwanda pe Uganda na ville ya Kisangani. Félix Tshisekedi ayebipe kopesa ba indemnité na ba victime ya bitumba. Mokolo ya mibale ya mosala ya mokonzi ya mboka ebandaki na cérémonie ya ba hommage na ba victime ya génocide pour na baguin économique na site mémorial ya cimetière ya ba victime ya bitumba ya 6 jours. Mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi ayebaki na ko se recueillir mwangonga yambo atika ba fololo ya matanga na se ya ba stèle misatu ya ba victime emblématique ya ville ya Kisangani. Bayeba bwaka na fleuve Congo, bayeba kundama wana bango na bomoi pe bayeba tikala komona na te. Félix Tshisekedi asololaki pe sur place na moko ya ba survivante ya bitumba Mama Ochudi oyo libota na ye mobimba babomaka bango na mapinga ya bapaya. Na libaku oyo directeur adjoint ya Frivao Kevin Ngunga ayebi na kopesa ba explication na mokonzi ya mboka na tina ya symbolique ya site mémorial pe ba composante na yango nyonso. Ndenge alakaki na meeting na ye mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi alikanaki mbala moko na siège ya Frivao pona kopesa symboliquement enveloppe ya indemnisation na ba victime. Félix Tshisekedi Tshilombo apesi enveloppe ya $2,500,000 na église catholique ya Kisangani moko ya ba victime ya bitumba ya mapinga ya Rwanda pe Uganda. Geste ya mokonzi ya mboka e yambami malamu na archevêque métropolitain Marcel Utembi Tapa. Oende tata mokonzi ya mboka andimie moko aya apesa indemnisation ya $2,500,000 na église catholique. Bobete la tata mokonzi ya mboka maboko. Zamba pambola bino bobanga te moto ya ko détourner $1 ya bino tokosala nini? Tokosala nini? Lokola elemboto symbole Félix Tshisekedi apesi ba enveloppe ya $2,000 na ba victime misatu pe opération ezali kokoba na bakambi ya Frivao. Tolobi Tiboko Yoka. Apoko ya jeudi mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi akambaki réunion ya conseil supérieur ya sécurité wapi mitindo epesami pona bobatelami ya kimia na mabele ekolo Congo démocratique mobimba. Messieurs, merci. Asseyez-vous. Situation sécuritaire na mabele ekolo Congo démocratique mobimba en général, pe na Grande Orientale en particulier, nde mama na likambo elobamaki na liangani ya conseil supérieur ya sécurité élargi mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akambaki jeudi na ville ya Kisangani na ituka ya Chopo. Mokonzi ya Mbula Matadi Judith Sumino Tuluka
Vice-premier ministre ya intérieur et sécurité Jacques Chabani, ministre d'État ya Affaires étrangères Thérèse Kaikwamba, chef d'état-major général ya FARDC Christian Chiwewe Songesa, pe bakambi misusu ya ba service ya défense pe ya sécurité ya mboka, bamonisaki elongi na liangani ya mosala o ya motuya elengela mingonga moke yambo ya conseil des ministres. Nakoyoka vice-premier ministre ya intérieur et sécurité Jacques Chabani ou asalaki compte rendu à liangani, mokonzi ya mboka pesi mitindo na ba différents responsables pour être kimia pe sécurité et ça l'a assuré dans ma belle école au Congo démocratique Mobimba. Principalement faire le tour d'horizon des différentes zones de défense et se rassurer de la situation sécuritaire de l'état de la nation. Il a eu l'opportunité d'avoir tous les responsables autour de la table. Il a reçu les informations et il nous a donné des instructions précises pour sécuriser l'état du territoire. Et ça a été un moment d'échange important. On a fait ensemble l'état des lieux et les instructions ont été données. Effectivement, et je crois que la Chopo et les provinces de la Grande Orientale auront aussi le bénéfice d'un conseil des ministres qui aura lieu demain, qui se tiendra dans la ville de Kisangani, qui permettra à ce que les différentes problématiques sécuritaires qui concernent la sous-région soient prises en charge et trouvent des réponses idoines. Tolobi, Thibaut Koyoka. Bukuli konzi ekolo Congo démocratique ezali mabe esengeli ko bongola yango mokonzi mboka Félix Tshisekedi Tshilombo alaki ko banda processus ya changement to modification ya constitution na 2025 ataliseki yango na meeting akambaki simaboko minaye na Kisangani. Débat lancé na UDPS na likambu ya modification to changement ya constitution esili kozala confirmé na mokonzi mboka Félix Tshisekedi. Na meeting na Kisangani na etuka ya Chopo, mokonzi ekolo Congo démocratique atalisi ete bukuli konzi ya mboka ezali malamu te esengeli ko bongola yango. Eloko na lingi ko senga bino bo continuer ko sala ngai confiance na likambo yo boyoki nungu po ya révision to ya changement ya constitution. Likambo wana ebangisa bino te bana mboka. Constitution na biso ezali malamu te. Constitution na biso ezali kosenga bana mboka o bazali na mayele bafandela yango likambo oyo ya bamanda o ezali na constitution oyo elobi ke manda ezabe mibale soko sali moko peuple congolais apesi ya mibale osali abu pia likambo wana pona ko changer yango esengeli kaka peuple congolais ye moko oyo abetelaki yango sete ezali likambo ya président de la république te. Liboso ya population ya etuka ya Chopo oyo batondaki ebele na place ya poste na Kisangani, mokonzi mboka atalisi ba blocage oyo ezali na kati ya constitution. Ndakisa likambo oyo ya gouvernement ba investir ngai le 20 janvier 2024. Mais gouvernement eye ko banda mosala na yango na mois de juin. Ezali normal te. Lokola par exemple validation à ba mandat na Assemblée nationale ezali loko moko ko salema en 2 jours. Tokoki ko ezolango 1 mois te pour être bureau provisoire et ça la misalative bureau définitif et au fan. Eza lokola likambo ya ba gouverneur de province. Bota la ndenge ba province na biso ebele ezali bloqué pour être assemblée provinciale soki ba sepeli na gouverneur te babandi bitumba. RDC esengeli na constitution o ekokani na ba réalité na ye elobi mokonzi mboka o alaki ko banda mabungisami ya changement ya constitution na 2025. Biso constitution na biso esengeli esalema sur base ya bizaleli na biso moko peuple congolais. Nako désigner na banza année prochaine commission nationale oyo kozala na bato ya ba discipline nyonso mais oyo bazali bana mboka batia mayele na bango. Awa Félix Tshisekedi asengi population congolaise asala ye confiance. Est-ce que likambo ya mandat ekosimba mate solo? Pour secrétaire général ya UDPS Augustin Kabouya alobaki polele ete mandat ya 5 ans ezali moke. Tozali kotalila. Tolobi Thibaut Koyoka.
Na lobaki yango na ebandeli mokonzi ya Mbula Matadi Judith Suminwa Tuluka asili kokoma na ville ya Kisangani wapi akoparticipe na milulu ya inauguration ya aéroport ya Bangoka oyo ekosalama na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi pe akomonisa elongi na mayangani ya ndenge na ndenge ya mutuya. Nabokiti na libanda ya mpepo jeudi 24 octobre 2024 oyo wana yeko ruta Belgique mokonzi ya Mbula Matadi Judith Suminwa Tuluka oyo akoparticipe na mayangani ya ndenge na Kisangani ayambamaki na comité restreint oyo ezalaki composé na vice-premier ministre ya intérieur et sécurité Jacques Chabani na ministre ya affaires sociales Nathalie Aziza Monana gouverneur ya etuka ya Chopo Paulin Lendongolia pe ba personnalité politique na militaire. Mokonzi ya Mbula Matadi akoparticipe na liangani ya conseil des ministres mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi akokamba liangani oyo ya Mbula Matadi ekosalama na eleko ba enjeu ebele ya mboka pe ya etuka ezali à l'ordre du jour pe bakambi ya mboka balingi ko renforcer coordination kati na ba différentes branches d'administration. Mokonzi ya Mbula Matadi Judith Suminwa Tuluka akoparticipe vendredi na milulu ya inauguration ya aéroport ya Bangoka oyo ekosalama na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi. Tolobi Thibaut Koyoka. Na Bruxelles, mokonzi ya Mbula Matadi Judith Suminwa Tuluka ayanganaki na diaspora congolaise bikaka na Belgique oyo abengi ya koya kopesa maboko na développement ekolo Congo démocratique. Na mikolo na ya mosala na Bruxelles, mokonzi ya Mbula Matadi Judith Suminwa ayanganaki mercredi na bajalisi ya masanga ya bana ya Congo démocratique na Belgique. Makanisi ya diaspora congolaise echamaki na esika ya mutuya na mokonzi ya Mbula Matadi oyo alaki kokotisa yango na politique publique ya RDC. Je suis de cœur avec vous et au niveau de ma responsabilité en tant que chef du gouvernement et coordonnatrice de l'action gouvernementale, on fait le nécessaire pour vraiment mettre en œuvre notre programme d'action du gouvernement et assurer qu'on peut apporter des réponses adéquates à tous les Congolais. Les Congolais en République démocratique du Congo, mais les Congolais aussi de la diaspora. Ba Congolais babikaka na Belgique, ba sepeli na libaku malamu mokonzi ya Mbula Matadi Judith Suminwa pesi bango. Ba artiste bandimi kozonga mboka pona kobakisa boyebi na bango. Nous avons recommandé tout simplement que nous pensons que la culture n'est pas un enfant pauvre dans le développement du pays. Que la culture peut vraisemblablement et efficacement plutôt contribuer à faire de la richesse au Congo. Bokutani oyo ezalaki libaku pona ba étudiants congolais na Belgique batalisa mikakatano bazali kokutana na yango. On a rappelé à la première ministre que contrairement à tous les autres étudiants étrangers, les étudiants congolais souffrent. Ils souffrent parce qu'ils viennent ici en Belgique parfois sans bourse. Nous autres qui vous parlons, nous n'avons pas de bourse. On vient, on étudie avec nos petits moyens, mais il n'y a aucun accompagnement du gouvernement congolais. Il n'y a pas de bourse, il n'y a pas d'accompagnement. Judith Suminwa Tuluka asilisaki mosala ya mokolo na liangani na ba diplomate congolais wapi batalisaki maye bazali kozela pona lobi elamu ya mboka. Mokonzi ya Mbula Matadi ayokaki na bokebi makanisi na bango pe atalisi engagement na ye pona communauté congolaise bikaka libanda ya mboka. Pona Judith Suminwa masolo to dialogue constructif ezali motuya pona kutonga lobi elamu ya mboka Congo démocratique. Tolobi Thibaut Koyoka. Ba députés nationaux ba conditionné prorogation ya état de siège ezali koya na évaluation approfondie ya misala na présence ya des gouverneurs militaires pe ya ba vice-premier ministre ya défense na ya intérieur pe sécurité. Batalsaki yango na plénière ya mercredi na libaku ya prorogation ya 84e fois ya état de siège. Na plénière ya mercredi Assemblée nationale ebaki na ko proroger pour la 84e fois état de siège na etuka Ituri pe Nord Kivu. Sima vice-ministre ya justice Samuel Mbemba kotalisa projet ya loi etali bopusi ya état de siège oyo umeli bambula misatu ba intervention ya ba député nyonso esengaki évaluation approfondie ya ba mesure yambo ba adopté yango na mbala ya sima. Plénière esengaki na Mbula Matadi ya kotalisa na mpwasa ba mesure ya assouplissement ezwamaki na conseil des ministres. Ici à l'Assemblée nationale, effectivement,
nous en avons marre d'aller de prorogation en prorogation. 84e prorogation. Pourquoi nous disons cela? Parce que vous-même au Conseil des ministres, il y a 10 jours ou 12 jours, vous avez dit que vous avez adopté des mesures d'assouplissement de l'état de siège. Mais pendant 10 jours, qu'est-ce que vous attendez pour communiquer cela à la Chambre basse? C'est pour qu'on calme quand même nos populations, que quelque chose est en train de se faire. Qu'au niveau de l'Assemblée nationale, les députés demandent effectivement qu'il y ait une évaluation en présence des gouverneurs militaires, du vice-premier ministre de la Défense, puis de qui dépendent, du vice-premier ministre de l'Intérieur et des ministres d'État de la Justice. Nalibakou ya plénière Oyo, président de l'Assemblée nationale Vital Kamerhe, a le Belaki Likambo, il y a 513 députés au Selo Bansango, Bazali Kofutama, na misolo ya l'État. Un chiffre fait l'Aïd, 513 députés, oh mon Dieu, il y a 500 députés. Il faut poser la question, dans la rubrique de la paie des députés, il y en a combien? 500. Maintenant, cette institution, tout comme le gouvernement, tout comme la présidence de la République, a des présidents honoraires. C'est la loi portant statut des anciens présidents de chambre. En ce qui me concerne, j'étais ancien, j'ai bénéficié de ces montants modiques. Kaka na plénière ya mercredi, Assemblée nationale, et pesaki autorisation, il y a ratification d'école au Congo démocratique, il y a accord, il y a création, il y a agence, il y a facilitation, il y a transport na transit na corridor Lobito, Oyo Angola, assis à Chamo Koloto Wuta le 27 janvier 2023, vice-ministre ya justice, Mojalisi, vice-premier ministre ya transport et voies de communication, Atalisaki. Tolobi, Tiboko Yoka. Syndicat ya ba professionnel ya santé basengi na Assemblée nationale abongisa ba condition ya kobika pe mosala ya minganga na ekolo Congo démocratique na nzela ya mobeko ya misolo ya 2025 oyo koleka na débat mikolo mizali koya masanga ya ba syndicaliste ya secteur ya santé bambamaki na président Assemblée nationale Vital Kamerhe. Wuta mokonzi ya mbulamata de Judith Suminwa atikaki koma ya mobeko ya misolo ya 2025. Bureau ya Assemblée nationale ezali kokoba koyamba masanga ya ba syndicaliste ya ba différents secteurs na mboka o bazali kosenga kobongisa ba conditions sociales na koma ya mobeko oyo ekoleka mikolo mizali koya na débat na plénière. Mercredi mokonzi Assemblée nationale Vital Kamerhe ayambaki délégation ya ba professionnel ya santé oyo bakambamaki na Dr Senga Luamba, secrétaire général ya Sinamed, pe azalaki assisté na ba députés nationaux mibale Eteni Longondo pe Jean-Jacques Mbungani. Délégation Oyo ezalaki pe na ba syndicat ya ba médecin, ya ba infirmier, ya ba chirurgien dentiste, ya ba administratif pe masanga nyonso ya ba professionnel ya santé. Et pa ya président Vital Kamerhe bayaki kosenga kobongisa ba condition ya mosala pe ya kobika ya ba professionnel ya santé. Délégation Oyo esengi na Assemblée nationale kolandela na bokebi ba résolution ya bibwa kaka pona kofuta ba infirmier na ba avantage mbulamata de lobela kite kasi kobongisa lifuti ya basali ya secteur ya santé. Mokonzi Assemblée nationale Vital Kamerhe andimi ba revendication ya délégation syndicale ya ba professionnel ya santé. Avec le gouvernement la semaine passée, mais nous tenions à ce que nous présentions les mêmes problèmes auprès du président de l'Assemblée nationale comme autorité budgétaire pour pouvoir intégrer dans l'exercice qui vient, 2025, toutes les doléances que nous avons présentées au gouvernement. Mokonzi Assemblée nationale asengaki na libaku oyo na syndicat moko na moko ya kotinda délégué oyo ya koparticiper na misala ya commission ECOFIN na likambo ya examen ya projet ya loi ya finance 2025 oyo ezali kosalama na Béatrice Hotel. Tolobi, Tiboko Yoka. Béatification ya roi Baudouin Ier na pape François cardinal Ambongo atelemeli yango pe asengi ba enquête approfondie na likambo ya assassinat ya Patrice Emery Lumumba pona koyeba rôle ya roi des Belges. Archevêque métropolitain ya Kinshasa Fridolin cardinal Ambongo atelemeli na makasi nyonso béatification ya roi des Belges Baudouin Ier pona rôle na ye na assassinat ya héros national Patrice Emery Lumumba, premier ministre écolo Congo démocratique o etika tache noire pour na épiscopo catholico. Cardinal Ambongo atalisaki yango mardi 22 octobre liboso ya congrès ya cause ya basantu
mokitani ya Laurent Mosengo Passinia asengi ba enquête approfondie pour na kotalisa pole na likambo o etika molili na histoire ya Congo démocratique. Le roi Baudouin, c'est le roi à l'époque de l'indépendance du Congo qui était venu, qui a fait un discours. Bon, on dit celui qui a donné l'indépendance au Congo. Mais il s'est passé quelque chose, nous le savons, avec la mort du premier ministre Lumumba. Na mobembo na Belgique na septembre leki, Pape François alakaki mabungisami ya béatification ya roi Baudouin kokumisaka kondima na ye pe lolenge aboya ko ratifier loi etali avortement en 1992. Naturellement, depuis que le pape a exprimé ce qui était le souhait de l'église de la Belgique, il y a eu cette réaction-là. Kasina misu ya cardinal Ambongo, nyonso wana ezali pamba, soki rôle roi Baudouin ayebaki ko jouer pour l'assassinat Lumumba et symbolamité. Mais je crois que c'est à cela que sert aussi l'étude de la cause de béatification et la cause de canonisation. On va fouiller dans le passé pour voir qu'est-ce qu'il y a. Mais il y a quand même ce dossier-là qu'on peut appeler une tache noire. Position ya archevêque ya Kinshasa et sengeli na soutien ya ba Congolais banso pambate kino lelo likambo ya assassinat ya Patrice Emery Lumumba etikala ko sembola manandenge ya solote ezala na bakonzi. Et sengeli boba été maloba premier ministre Patrice Emery Lumumba bimisaki le 30 juin 1960 liboso ya roi des Belges et yambamaki malamote na souverain belge pe ezalaki et bandeli ya pasi pe boile ya Patrice Emery Lumumba o asilaki kozala assassiné kaka sima basanza motoba penzoto na ye ezindisamaki na acide likambo oyo etikala nanu kosala mate na mokili tolobi Tiboko Yoka. Ba opération ya récupération ya ba évadé ya boloko ya makala ezali kokoba. Commissaire divisionnaire adjoint ya police Blaise Kilimbalimba asalaki itinérance na ba différentes communes wapi na Mongafula 46 kuluna bazalaki présenté. Etumba contre criminalité na ville ya Kinshasa ezali kokoba. Police azali komatisa ba stratégie pona kosukisa ngala ya batomboki o bazali kotia mobulu na capitale. Jeudi 24 octobre, commissaire provincial et la police ville ya Kinshasa Blaise Kilimbalimba ayebaki na ko assister na présentation ya 46 kuluna commandant ya police na Mongafula asalaki batomboki oyo bachamaki maboko na kindele penga nsele na commune ya Mongafula ezali mbuma ya mission ya itinérance numéro 1 ya police na capitale azali kosala uta mo mikolo na bazone o ekenda nsango na misala mabe ya bakuluna bourgmestre ya commune ya Mongafula. Vous voyez que chaque fois que nous avons des problèmes, comme nous travaillons en synergie avec le général, il est là, il est toujours présent pour nous accompagner, ce qui montre que la lutte est effective et les résultats sont escomptés. Et nous devons féliciter tous les policiers qui sont là pour lutter contre les faits urbains. Commissaire divisionnaire adjoint Blaise Kilimbalimba azalaki pe na commune ya Makala pona ko rassurer bakino o bakimaki banda kuna bango pona insécurité ya kozonga esengo pona bourgmestre Ngunda Kabongo. Albi bourgmestre nazoya pona tchakimia yango na lobi akiti sur terrain atiki bureau na ye donc azana souci na bino ozo comprendre problème to kosenga bino ezaboye toyebi ke boza déranger na bana mavuba na bana wasa na ba ekiri ya bazombi tango bazo sangana bazo déranger bino oyete principalement babamba na bajiste. Mission ya itinérance ya commandant ya police ya Kinshasa o ezali na mokolo nango ya mibale eza na tina ya kokitisa to ya kulona na capitale sima ya évasion ya boloko ya makala wana ye kotambola bipai na bipai. Commissaire divisionnaire adjoint Blaise Kilimbalimba ayebaki ko annoncer ba opération ya ndenge na ndenge pona ko récupérer ba évadé pe ba criminel o bazali kozangisa ba kinwa kimia. Toye na quartier Mabulu 1 esika ba makima ki bandako toye ko rassurer bango ki bazonga na bandako na bango. Waza locataire ya kofutela waza bayer azwa ba locataire atia. Parce que police ezali pona ko batela bango na biloko na bango. Toye koluka ba évadé nyonso ya prison o bautaki kokima tokangaki bango bazongeli mabe wana nde toye koluka bango lisusu
banzi awa bamosusu baza na terrain bazali kolokota bango kokanga bango mpona bazonga na baprison esika bautaki nde bisika na bango bazali ba mauvais citoyen ba bon citoyen esengeli to protéger bango. Na quartier Yolo na commune ya Kalamu, mokonzi ya police na Kinshasa a rappelé ki ba policier responsabilité na bango. Tolobi Thibaut Koyoka. Koma kolo lopango na $1500 ya pamba kasoko futa $500 mususu kolanda moke soki po lingo koma mopao mituka to ba bisi ya sika na ba moto ya sika ezeli kopesa maya nyongo na président Ziko Mukanga. Soki olingi otika kolotaka kolo lopango na suka ya sanza pe kolongwa na vie ya kilocataire na Kinshasa, président Ziko Mukanga Makila Lumumba acheli bisomi bange na ba concession Mukanga 1 na commune ya Ntele pe Mukanga 2 na commune ya Maluku po okoma kolo lopango. Na ba concession na ye, lopango ya 20/20 ezali na $1500 ya pamba, kasi okofuta avance ya $500 ya pamba o etikali okofuta moke pendant 12 mois. Avantage okozwa nulle part ailleurs na ba concession Mukanga 1PD, ba dépôt ya mabaya, ba dépôt ya ciment, ya batol, pe ya ba barre de fer nyonso ezali sur place pour faciliter construction na yo. Ba forage ya mai pe mibange na ba groupe électrogène ezali pona ko alimenter ba quartier Mukanga. Avantage mususu ezali paysage ozali komona lokola kaka na Ottawa mopepe kitoko na yango. Ba visite ezali organisée jeudi nyonso na quartier Mukanga 2 na commune ya Maluku pe chaque samedi na quartier Mukanga 1 na commune ya Ntele. Kasi pona kosilisa chômage na RDC, président Ziko Mukanga aye na opération comme patron. Azali kopesa moto ya 2 pneus na $1300 ya pamba, avance $400, ya 3 pneus na $4800, avance ya $2000 ya pamba. Pe ba bisi ya VIP ya transport na $28000 ya pamba, avance $8000, aux 8 bisi ya sika 00 km o etikali okofuta malebe kino na suka. Adresse tozali na 2e niveau ya galerie Efra na numéro 42 ya avenue Victoire, quartier Kauka na commune ya Kalamu. Kobuka na tendeko, opportunité epesa melio na président Ziko Mukanga Makila Lumumba o azali kokokisa vision ya chef de l'État Félix Tshisekedi na président Ziko ki locataire pe chômage et sili na RDC. Tolobi Thibaut Koyoka. Voyage à Mikilia Poto ezali soldé na bokasi agence de voyage Tour du Monde au service. Nanzela ya promo fin d'année na $800 ya pamba au visa. Ya kokende Europe, États-Unis et na Canada. Kaka ndenge baibatalela kanzambe bayokisa makasoni te, ba congolaise na ba congolais oyo balukaka visa na nzela ya agence de voyage Tour du Monde service, ba monaka mikili ya poto na facilité. Lokola ba expert na mambi matali ba démarche ya kozwa visa, mayele na expertise ya TMS et pesi ba kinoise na ba kinois en particulier, pe ba congolais en général et belé ba visa ya kokende na Canada, États-Unis, Europe n'espace Schengen, pe bipai na bipai. Lokola na Tour du Monde service ezalaka un coup une flamme. Charlène Banza o asalaki confiance na TMS azui visa na ye ya Canada ndenge bozali komona na bilili. Bomo meseno ngulu ya kapela pentaba eliamaki sans plaignant lolenge ya kopesa Kinshasa au revoir. Ngapi na salaki confiance ya moto komia. Donc c'est sûr, c'est vrai. Lokola TMS asukisaka ba démarche na nzela te, Charlène Banza zalaki accompagné na ba équipe ya TMS na aéroport ya Njili. Wapi azwaki mpepo mpona kokende Canada. Tala ye na Montréal, bisengo na bisengo. Moto akosa yo te ndeko, adresse ya kozwa visa na facilité ezali kaka Tour du Monde service. Méga promo fin d'année, pe ezali na $800 ya pamba, okei mikili ya poto na pete. Tozali na numéro 5151 ya balabala Kasavubu, quartier Matonge 1 na commune ya Kalamu. Référence Carrefour des Jeunes. Kasi po na ba réseaux sociaux, landa TMS na page certifiée po ba dongolo misu o bazali ko pola ebele a 0 ba komi ko sala nyamu kino na ba page Facebook. Ba komela paiement na TMS visa nde visa. Tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.
Kin Live esuki awa tozalaki na sengo ko présenter bino yango bon meseno pe totondi bino botondi pour la fidélité si ma caméra ezalaki Fabrice Bengo botikala na kimia na bota na bino magazine Kin Live ezali kokoba. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.